Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple. Toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh, yango yo, eh. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple. Toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh, yango yo, eh. Peuple, oh, si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple. Toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh, yango yo, eh. Na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye. Oh, yango yo, eh. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Étoile de. Allô, maître. Oui. Oui. Je voulais dire ceci. Je veux que vous validiez mon deuxième testament. Hein, en quoi j'ai légué tous mes biens à la famille Elombe. Et tous mes titres parcellaires, tous mes biens sous les noms de Elombe. Oui. Même le nom de mon entreprise. Non, je veux que vous les changiez. Ok. Vous les faites vite et je passerai, ou soit vous me l'ameniez ici pour que je puisse parapher ou signer, quoi. Je vais le signer ici, en présence de toute ma famille. Bien sûr. Ok, à tantôt. Eloba nazoyoka yo. Mama, nga na ye tokutana na nzela jour moko, nabanda kotambwisa biloko na ngai, nde nakutana na ye kota liboso boye. Abengaka nga mpo asomba biloko oyo nazala kotambwisa wana. Après, ntango na ye abengi nga asomba, après ntango na ye apesi nga mbongo ebele. Abakisi, asombaki na ye mpe te, apesaki nga kaka mbongo ebele. Ayebisi nga, alobi na nga tobima na ye. Après sikoyo nga nayebisi ye ke moyen te, mpo nga naza na nga mwasi ya ndumba te, nga natekaka na ngai. Ye abondela ye nga, alobi na nga makambo ebele ebele, alobi na nga kaka makambo ya bien. Et puis nandimaki kosala yango mpo à l'époque mama na nga abandaki kobela, tozali na biso mpe na moto akosalisa ye te mpona makambo ya mbongo. Yango wana nandima proposition na ye. Après, ntango tobimi na ye, ekendaki na ngai mpe esila nango mpe bongo. Après, continue. Après nakomai na zemi. Ah bon? Donc discours nyonso outi kobeta awa ezalaki ya ke ti mokolo yango mpe ozwi na zemi. Donc yo obimi mpe kaka epai na bino, oke kozwa mpe zemi kaka na balabala boye. Okutani na mobali mokolo moko parce que apesaki yo mbongo mpo ozalaki besoin ya mbongo, oke kozwa na zemi. Te mama, nasalaki yango mpona mpasi, mpo nazalaki na moto mosusu te akokaki kosalisa mama na ngai. Nasalaki na ngai yango mpona kindumba te, eza kaka ke nazalaki na besoin ya mbongo na minute wana. Te, mais kozanga mbongo osali kindumba, c'est ça? Ozweli yango na zemi, hein? Donc ntango obimaki na ye wana, ayebisaki yo te kaza na mwasi? Aye koyebisa nga, naya koyebisa ke naa na zemi na ye. Après ye ayebisi nga o nayaka lisusu te mpo samedi ya obala na ye, so amoni nga akoboma ngai. Ye nanga mpe nakendaka na nga libela. Mama, nga na ye awa mpona makambo ya mbongo mpe te, naye na nga mpe mpo abala ngai. 2 ans dejà eleki, mwana nakomi mpe na mposa mwana na ngai ayeba tata na ye, ata soki akozwa na ye ye te, mais amonaka, ayeba ke azala na mwana, mwana ayaka epai na ye. Ngai na ye amona, ayeba mwana na ye, mwana ayaka ayeba mpe ke aza na tata na ye. Ngai na ye nango asenga bino mbongo te mama, na ye nanga mpe makambo ya libala te, naza nanga mpe na mposa libala te. Eh, kasi mpo na libala oye mpo ayeba mwana, ayeba mwana. Sikoyo mwana ya mokolo moko kaka, ale okei mpe ozwi zemi, oboti mwana. Sikoyo 2 ans, 2 ans ozoya kobima lelo. Et puis mwana na minute oyo nazoyebi soki Elombe aza na hôpital na mwasi na ye, auti mpe kobota, aboti mpe mwana mwasi. Alors sikoyo nga na comprendre te mwana oyo makambo nini asali. Donc bokutani kaka na nzela boye mpe ozwi zemi. Epai na bino olobaki nini, hein? Nazala nano na parent te, mama nanga akufa, papa nanga mpe akufa. Mpo le même jour ka oyo nazwa mbongo na ye, ntango nazonga nake nakuta mama nanga akufi. Oyo eza koloka te. Donc akutani na ozoteka biloko na ye, oza koteka biloko nini? Kaka natambwisaka biloko selon Nyonso. saison. Omitambusi na yo mobimba, ozotambola na biloko na nyonso, na kozwa bazemi, na kosala makambo nyonso tu. Nabenga nani ye Elombe? Allo, eh, oza nanu wapi? Oza kaka na hôpital? Yaka nanu awa mpe yaka, yaka ya, zonga na ndako sika sikoyo awa, bazozela yo awa. Yo komona onani kutu? Ayebi na ekombo na ngai te, ayebi ka elongi. Allô chérie? Oui, salut, salut bébé. Comment va ma fille? Ah, elle va bien? Ok, tu me la passes. Salut, mon bébé chéri. Tu vas bien maintenant? Voilà, chérie, j'ai un document. Bon, j'ai des documents à vous remettre. Mais d'abord, il faut mobali na yo nde amona yango liboso. Allez, comment va ma petite fille? Ok, juste le temps d'appeler Dacosta. Elombe, oui, juste le temps d'appeler Elombe, comme ça, je vais vous appeler. Ok? Ma fille chérie. Allez, maintenant c'est le tour de Dacosta. Il est là. Dacosta. Oui. Dacosta, Dacosta, Dacosta. Oh là là. Eh, yaka, bazozela na ndako, bazozela yo. Mwana mwasi yango azozela yo awa, aye aza na mwana na yo. Oyebi makambo oyo osalaki na balabala? Maman? Likambo. Oh. Mama Soni. Oye na ba mensonge no awa? Hein? Yo, oye na ba mensonge no awa? Oye na ba mensonge? Nayebisaka yo soki osali nanga ba blague. Soki osali nanga ba blague. Hein? Maman, c'est une menteuse maman sozo mono. Hein? Dis. Yo, kolinga yo. Ngai na kolinga yo. Yo. Tu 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 tu. Maman alobi nini? Alobi nini? Alobi oyo oyebi. Nayebi nini? Di, ngai na yo nayebi nini? Loba, nayebi nini? Loba, ma mère est là devant moi. Loba, nayebi nini? Yo oyebi ke nga nakenda na zemi na yo, yo oyebisanga so na ye akosalaka mabe. Mama naza na mwana nde nakokosa te. Wani mapango eza ebele nga na yo okotaka awa. Yo, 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 nga nakokosa nzoto na yo. Ngai, moi. Yebisa maman nanga tu fais quoi dans la vie? Mais est-ce que maman moi ton fils, moi je peux tomber na kokwea na moi mwasi ya boye. Moi ton fils. Ngai na bimi témoin na yo. Maman, yo tout, tout, la dernière fois ngano tout, une fille qui a perdu sa mère, amoni ngai je fais le bon samaritain na sungi ye akunda maman na ye. Et après elle revient me dire naza na zemi na mademoiselle nayebi te so outi komi nini okati ba mayi bipai wapi outi okatisa parce que attention. Peu importe esika na. Attention. Naza pauvre na ndimi. Attention. Mais naza zoba te. Nakobosana moto atia nga zemi te. Ko eh. ko profiter na pauvreté na nga. Regarde à quoi elle me réduit maman. Ko profiter na pauvreté na nga te papa. Est-ce que moto ako offrir yo ka mbongo boye puis en retour yo olobi que oza na zemi na ye? Est-ce que na liboma? Yo oza na mwana. Est-ce que nga na malade? Yo oza na mwana. Naza malade na Toi tu peux porter mon enfant à moi. Ma c'est moi ça moko ba na yo. Naza na mwana na yo. Peu importe ne naza na memela yo mwana. Na botela yo mwana lelo aza na 2 ans. Na obima mpo na fanda kaka te mais oyeba ke nga na na mwana opi mama na naza na oza na mwana nga te. Naza na mwana na yo. Maman tu vois ça? Mwana na yo. Oh, discussion na bino na nga nayoka kango na matoyi na. Mais non, mais toi tu es de mensonge. Mais tu coupes de mensonge maman. Maman, mwana wa aza mwasi. Maman aza mwana mwasi aza na 2 ans. Comment Davina. Mais voilà, encore de Davina. Nga kobota mwana kombo Davina. Papa aza mwana. Ngai na kobota mwana. Aza mwana. Mademoiselle, eh, nayebisaki yo si tu oses venir eh. ici me chercher de problèmes. Pour ton information, je suis un homme. Je suis un homme marié. Je suis un homme marié. Nga nasengi yo divorce obala nga deuxième femme na yo naza mpe na posa yango te mpoza mobala lokuta omerite nga mpe te naza mwana malala naza mwana ndunda naza mwana nyonso yo merite ngai yo merite ngai yo merite nga une pauvre fille comme ça. Tala nga nanu yo kobima no na balabala ozokende okutana okutana na mwana malala mwana tondolo mwana nyonso ndunda ndenge azoloba wana donc oza no changa changa kaka boye. Nyonso okutana na yango na nzela donc nyonso mwana mwasi nyonso okomona. Sikoyo ye wana alobi aza na mwana. Osuka nini? Mwana nini? Aya na tosala test ADN. Ono ye na ye bongo yo okanisa aza mwana ndoto. Mademoiselle. Aza mwana ndoto. Si tu blagues avec moi, si tu blagues, je ne suis pas de ton rang social. Premièrement, moi je suis Lombe, ne blague pas avec moi. Keba. Keba, je suis un homme marié. Oprofita nde na faiblesse na ngai mpo na Mais regarde, moi pour trouver des filles comme toi, je dois profiter de quoi? Je dois profiter de quoi? Oprofita na oyo oprofita na Non, non, mais tu acceptes de ça, tu acceptes ce genre de nga kopesa mwa mwasi ozemi ngai. Ozotuna ngai ngai. Mais tu me connais, je suis ton fils, tu me connais baso na ngai, oyeba kuna ngai. Ozozwa ngai bisika nyonso otambolaka tozalaka na yo. Eh. Maman, okati bibale ngambo na nga okati ba mai ebele yo omoni place osuka. Maman, moi, tu me connais mais oyeba kuna nga. Oyebi, pas cette jeune fille. Keba na yo mademoiselle. Keba na yo. Oh là là. Oh là là. Eh, tu sais à qui tu parles? Tala. Okoboma ngai naza na mwana na yo ata obomi ngai otika mwana na ngai papa na bota na ye mwana lelo akokisi deza naoya papa oyo lelo otali ngai otindika ngai papa naza na mwana na yo ata bobomi ngai lelo na ndako na bino ngai na na mwana na yo na na mwana na yo mama nakokende te bolukelaka solution nga nabokola siko mwana na ngai na mboka biloko otambola tambola tata na ye aza mfi lobi so mwana bongi nde ye abimiki ye tata mwana te mama bolukelaka solution. Mwana okele te. Azoloba azoloba clair. Tolala te mama na mesana na bandako ya boye te. Abota na yo mwana aza na 2 ans. Oh. Tu trompais ma fille depuis bien longtemps. Nga nazalaki na confiance makasi na yo. Je viens de l'hôpital, c'est Sarah qui m'a dit koye na ndako kotala maman. Je profitais pour que naya namona maman pe namona ye kala. Je t'appelais, tu ne décrochais pas. Il fallait nakoma awa mpo nazwa ba. Serge, vanda na yo. Vanda na yo na kiti. Eh. Maman, Bimisa. va dehors. Va dehors. Mima. Eza mba. Eza mba. Mima. Eza mba. Vanda na yo. Vanda papa. Eza mensonge. Ce sont de mensonges. Ba filles bakutanaka na ba garçons après voilà elle veut se transformer en une profiteuse. Eza mensonge. Moi je peux tomber moi moi batelemisa Sarah batelemisa moi mwasi ngai. C'est plutôt toi. Tu n'es qu'un profiteur. Tu as profité de Sarah. Tu mentais Sarah de. Papa, en fait, c'est vraiment pas ça. Papa Serge. Papa, prenez place. Justement, Nanyaki. Papa Serge. Papa. Maman, Papa Serge. Papa. Papa. Papa Serge. Papa. Mama, benga ambulance. Benga ambulance. Zonga. Masali crise te. Papa. Mama, masali crise. Asali crise. Mama, asali crise. Nalobi, tozokende kobenga ambulance. Okobenga ambulance. Makambo nyonso oyo toluka. Mama. Mama. Soko koma. Soko ameki koluka. Makambo nyonso ebebi. Nini ebebi? Oyo nyonso alingaki apesa yo. Elingi ekende. Masolo osala nini? Oyebi te ke makambo oyo ya mikanda na yo, makambo nyonso ba héritage na bango bazopesa Sarah mpo na maboko na yo. Mais alors soki oluki ke ambulance eye awa nde nakokende kuna alamuki bakopesa yo lisusu na makambo nyonso auti koyoka awa. Mama na étouffé. Eh, mais kasi bongo ndenge asali wana oyoki te ndenge abeni wana aza deja na koma akozonga te. Namoni ye te. Omoni ye te? Zwa adresse oyo nakokomela yo parce que avant apesaki ngai adresse na ngo. Okosala tout okende koluka adresse wana omona okoma kote wana et osala tout. Osala tout parce que makambo nyonso oyo elekani awa ye nde moto aye koluka ba situation nyonso lokola ayaki na okoluka ye et puis koluka moyen ke amonana lisusu te mwasi wana parce que nyonso oyo elekaki awa nakoki kozala amoni yango awa soki amoni yango donc ekozala mabe surtout mpo na yo. Nabenga nanu mama le. Maman, toyebisa bango nini? Explication nini topesa bango? Explication eza simple. Toyebisa bango ke papa Serge apike crise awa na kati ya ndako. Ayebi ke apikaka ba crise pamba pamba. Ovandi sikoyo, ovanda kaka bongo. Nga moko nazo benge. Papa bana na ngai Nzambe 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 Toyokanaki boye te. Toyokanaki boye te. Docteur alobaki 5 ans. Ozali 5 ans te Serge. Omoni koko na yo te Serge na. na yo te. Alobaki na ngai leya nakufa sikoyo te, nazala namona koko na ngai. Namema koko na ngai Serge. Amemaka koko te, amoni ye te, maboli. Amoni koko na ye te, Serge na ngai ye. Toyoka na ye boye te, toyoka na ye boye te mama. Senga ekoki te, Serge. Senga ekoki te, papa bana ye. Mama na ngai boye te Nzambe. Docteur yo olobaki boye te, docteur olobaki boye te. Okosaki biso bien nini Nzambe? Ah Nzambe. Nzambe. Mama na ngai bo mwana ye. Serge. Mama ye. Papa bana na ngai ye. Tozali na hôpital, Serge akufa ata na hôpital esika baminganga bazalaki. Serge oponi kekuka kokufela epa bokilo ya mwana na yo eh. Serge na ngai eh. Esika baminganga bazalaki na hôpital, akokufa ata na hôpital te mama Boli. Eh, Boli na ngai faka akufela na hôpital, baminganga ntango mosusu balinga basala tout Serge akufa te. Lamuka Serge aponi kakufela na ndako na yo Boli na ngai eh. Papa bana na ngai eh. Djino eh Serge Serge naye na ndako ya malili Serge moto akokaka nde malili te le akanga split na okoka malili te malili eleki makasi olingi malili boye ndeni Karine papa akei ye bozi na ngai na olela Serge ndenge nini Eh. Ngai moko kutu nazali awa makambo Serge asali nga vraiment eza yango te. Aye kosalela crise kaka na ndako na nga. En tout cas, lelaka mpe opemaka parce que esi ekwei oyo esi eye eye nayebi te Nzambe kaka moto ayebaka. Soki yo sikoyo obandi olobaki Nzambe na docteur alobaki, docteur alobaka, Nzambe mpe moto akataka makambo nyonso oyo esengeli na biso na mokili oyo, koya na biso na kozonga na biso. Mais eza ka pasi pasi mpo nga nayebaki te ke akoya kotika nga na shoka boye. Eza kaka pasi mama, mais il faut opemaka mpe nanu parce que matanga eza nanu ti okolela kolela kolela boye, ta mosusu okoya kopike crise moko boye ozanga ata moyen ya kolela mobali. Bolela ngai eza pasi. Atiki mwana na ye, tiki Karine ye moko. Nga te na mwana na ya mwasi ye, Serge otiki Karine na nani ye? Otiki ma fille na nani ye? Nde na obelake ma fille unique. Fille unique na otiki ye kaka boye. Dino ye. Serge, Serge. Eh, Nzambe kokufa mobali nzoka nde ezalaka boye boni ye pasi ye nakoka te motema. Motema pasi Nzambe. Papa. Motema pasi eh. Papa. Serge na ngai eh. Serge na ngai eh. Serge na ngai eh. Serge na ngai eh. Serge eh. Senka ekoki te papa na ngai eh. Écoute, Naomi, je veux à ce que toyokana très bien. Yo oyebisi ngai que oyebisi ngai que tu as ma fille. Tu es venu jusqu'à la maison et tu as dit des choses. D'accord? Alors, moi je te demande, tu es parti ces jours-là, tu ne m'as rien dit. Yoka, yoka très bien, ce que tu es en train de dire, c'est très grave. Voilà pourquoi nalobi tokutana, nayebisa, na expliquer, il y a des choses où il faut na expliquer. Ça c'est un. Deuxièmement, natala comment est-ce que toi et moi tokoki kozala maintenant ensemble pour que toyeba ndenge tokobokola mwana. Mais voilà, il faut que tu me vois. Mais pourquoi tu ne veux pas me voir? Pourquoi tu ne veux pas me voir? Alors, tosala boye, tosala boye. Yaka yo na mwana. Zwa mwana botema na Pongabi. Tu sais, oyebi Pongabi, n'est-ce pas? Voilà, botema wana na Pongabi. Précisément place babetaka, place batekaka ba dame, ba jeu de dame, bateka yango. Botelema wana et moi je passe là dans une heure naye kozwa yo personnellement pour qu'on en parle. Comment il va d'ailleurs? Comment il va, comment elle va? Comment elle va l'enfant? Ok, d'accord. Je passe te récupérer là dans une heure. Comme ça on en parle tête reposée. Je crois qu'on n'a pas intérêt à koswana ngano. On a un enfant et on a une fille, on a une fille Naomi, je crois bien qu'on doit se parler. D'accord. Écoutez, j'ai un travail pour vous là. Bo bokende kozwa colis moko na Pont Gaby. Juste côté batekaka ba jeux de dames. Alors bolongola yango te soki bozwi yango. Bozela nga moko personnellement. Ok. Akozala ye na mwana moko ya moke ya mwasi. Voilà. Oh, Raïs. Qu'est-ce que tu es? Mon frère. Je sais que tu as encore ces moments difficiles. Tu dois apprendre à être au-dessus de tes problèmes. Pour moi, je me dis, tu as perdu un père. Il avait pris la place de ton papa aussi. Oui, exactement. Tu dois apprendre à surpasser tes problèmes. Alors je me disais, du coup, on devait, avec le programme du. Oui, je viens même de parler de. Je viens de parler avec le gars de la morgue. Je crois que je n'aurai pas de cette force pour organiser ça. Raïs, c'est lui qui est parti, monsieur Serge ne fut seulement pas un beau père pour moi, mais toi et moi, on connaît comment est-ce que bazaki proche na parents na biso. Personnellement, monsieur Serge a quitté biso dans un moment moko très grave parce qu'il aimait tellement voir moi na ye, apesa ye koko, amema koko wana, il me disait ça personnellement et voir que ma femme aboti na ba situation oyo eyebi et à perdre encore papa né après et les combles dans tout ça, monsieur Serge vient rendre l'âme chez moi. Je me sens malade. Elombe, je trouve eza important te ya kozonga na badetail nyonso wana. Ce qui est arrivé est arrivé. On n'a pas le choix. Ah, désolé. Ça ne dérange pas. On n'a pas le choix. Là, nous devons faire un effort ya kozala na force pour organiser le funérail. Tu dois te surpasser, mon cher. Hein? Arrête de prendre tout ça dans la tête. Tu risques de on finit par ça sur ménage Mamba. Rentrons dans la maison. Je suis très reconnaissant, Raïs. Je ne sais pas comment j'allais me prendre dans cette situation sans toi. Tu es un frère. Merci beaucoup. Merci. Donne-moi une seule bonne raison oyo ezojustifie bakisi, bapilule oyo nga namoni na kati ya saki na wana. Priska, donc tu veux encore kolongola zemi oyo? Mais Roméo, il n'y a rien de sérieux entre nous. Obali nga te? Il y a rien de sérieux? Ben oui. Qu'est-ce que tu appelles sérieux? Nakobota bana mibale te na kibomakangu te. Kibomakangu? Ben oui. Priska, ça fait On s'est maintenant pas mariés. Ça fait maintenant 2 ans qu'on est ensemble. Est-ce que toi d'abord, tu veux une relation sérieuse? On s'est pas Yebisanga, yebisanga. mariés. No befort nini nga nasalaka te mpona faire comprendre que relation eza sérieuse? Que je te présente na famille na nga, olingaka te. Présente nga ata namona baparent na yo, olingaka te. Tu veux, olingi kaka tozalaka kaka boye? Tu veux relation yango ezalaka entre nous? Roméo, toi tu attends que non, otuna nga ba question, moi je te réponds par oui ou non. Mais fais des choses comme un homme, décide-toi, papa. Oh, yo ozala wana otuna nga si tu attends que nga napesa ba avis na nga na mambo oyo oza yango besoin. Non, ozwa vie malonga te. C'est quelle avis que tu veux napesa? Décide-toi comme un Bon, homme. natika. Agis comme un homme. Zemi wana. Agis comme un homme, papa. Qui m'appelle encore? Donc Priska, sens ya responsabilité, tu vas pas onde eza na oavorte zemi oyo te, obota, tu vas garder cet enfant. C'est quoi à la fin? Pendant 2 ans olongolaka bazemi, c'est comme si relation nga na yo, but yango eza kozwaka zemi et puis kobomaka bana. De toutes les façons, oza papier moto otomboyelanga likolo ekoempêche nga longa. Écoute, nayebi so boye, okolongola zemi oyo te et passe moi ton adresse, ndaki emona mpa na bino. Comme ça, loko olingi sérieux, tu veux des choses, tout ça na force, pesanga adresse, nakoma mpa na bino. Tu vas pas avorter. Oui, allô maman, tu m'appelles pourquoi? Namoni baappel no et puis tu insistes. D'accord, naokoma wana. Ok, aza bien malamu, nga naokoma wana, kasi bozela ngai. Ok. Panda, panda. Je dois aller voir l'enfant, non? Ah. Oh. Oh. Ovanisa nga, ovanisa nga journée. Dada. Oh. Okomi, yo oza Afrique du Sud te? Je suis déjà de retour. De retour? Depuis quand? Bon yo. Tu es de retour, benga te dada. Hein? Ça va? Kanga te, nala basui, basui. Basopelo soyi. Viens, mais entre. Prisca, je te présente hein, ma cousine Dada. Azala, en Afrique du Sud. Elle, c'est Prisca, ma fiancée. Ah oui, bah, Non, je me rappelle pas. Est-ce que Bon. En tout cas. Mais viens, ma... Oui, Nani. Bon, Afrique du Sud, moi, il y a l'autre, Bon, Roméo, moi, je dois aller voir l'enfant. D'accord, chérie. Dès que tu arrives. Bonne journée. Hein. Ça va? Afrique du Sud, on sans bagage, oui, on a tous. Hein? Nakomi lelo te déjà nayaki. Afrique du Sud, on sans bagage. Déjà nazongaki eleki. C'est Prisca, non? Ma fiancée? Ah bon? Je t'ai parlé d'une fille avant au voyager. Tu te rappelles? Bokomi dans niveau ya fiancé. Ben oui, ça fait 2 ans déjà tous ensemble. Oh. Avant de voyager, avant voyager, je t'avais dit, nakutani na fille moko, maintenant je veux être sérieux, natia mayele, tout ça, c'est elle. Toi, kuna ba problème awa, alingi kobota te, nazwa na présenter na famille, amona ba parents, bandeko, alingi te. Bon, tika nga kasi nga namona ba parents na yo, alingi pe te. Ça fait 2 ans yango toza ensemble, tokende ka bongo. Soki azwi zemi, il faut alongola. Là même je te parle ana zemi, abi obota te, il faut alongola ngo. 2 ans dada, oza na mwasi, alingi makambo ekoma ezala sérieux te. Je sais pas qu'est-ce que je dois faire. Yo vraiment oyebi fi o bien ndenge ozoloba. Justement yango na oluka na comprendre. Depuis 2 ans boza na moto oyebi ye bien, toyebi même pas ba parents na ye. Oyebi même pas place azalaka. Après tu me dis que aza fiancé na yo. Est-ce que Prisca wana déjà yebi soso aza na? Hey, Romeo. Elle est mariée. Ah. Donne-moi d'abord t-shirt mosusu na longola na aussi tosolola nsima pesa nga t-shirt mosusu. Dada, tu sais que tu es ma sœur. Tu es plus que même une sœur. Pour moi, tu es aux intime en fait. Si on a un problème, on a toujours vers yo. Dada, j'aime Prisca. Je l'aime de tout mon cœur. Naïbité, je sais pas pourquoi cette fille ne veut pas accepter de prendre ma main. Ça fait maintenant 2 ans qu'on est ensemble. Soki azwi zemi, il faut alongola. Soki azwi zemi, il faut alongola. Donc ndenge olela bolela pour la Prisca. Parce que je l'aime. Ah bon? Tu sais combien on a une aventure. Et tu sais combien je joue avec les femmes. Essuie d'abord tes larmes. 2 ans durant, je me suis privé d'envie. Non, Roméo, tu es responsable. Maintenant, tu dois prendre ta vie au sérieux. Et je dis que non, faut la balayer. Calme-toi. Elle ne veut pas. Nabite lo nini ezo sepelisa ye te epa na nga. Et pourtant, je l'aime, Dada. Mais oza victime à Dido. C'est pour cela que je t'ai dit à quoi essuyer ba larmes na yo. De quoi tu me parles? Mais oui, aza mwasi oyo okolelela ta. Oyo namoni oyo na ye wana libanda. Oyo namoni oyo na ye. Ndenge moto ozolelela. Ah. Romeo, ata bosani nga mais ngai il faut nayeba ye kaka. Attends, oyebi Prisca? Mais si nayebi Prisca. Elle est mariée. Mwasi ya Omari, c'est elle. On a betela o lisolo, mwasi oyo ya finga nga, deniga nga, benga nga ndumba. Mais c'est elle Prisca. Abota na yo te. Abala o ndenge nini? Ya vivre na kati ya mariage ouvert, na kati ya dildo. Aotya yo wapi? Na kamwe kutu nde olobiki aza na zemi. Na kamwe makasi ye aza na zemi. Prisca. Oh my God. Romeo, est-ce que moi je peux te mentir? Nga nakolinga pasi. Si je savais depuis kala wana ti ozobetela nga masolo ki ozwi mwasi ya malamu, otiki kindumba, olingi obala ezalaki ye, na ngai nalinga te. Dada, tu mens. Oh, je te jure, eza bongo. Nayebi Prisca. Tu connais même sa maison na mobali na ye. Soki tembe benga ye. Fandisa ye solola na ye, betela ye moni masolo nyonso. O nga na expliquer pourquoi j'avais quitté Omar. Yebisa ye. Omoni so awangani, nga na osimba na liboko lokola ndeko na nga, na omema kuna ndako Omar. Mpe oke vivre soki makambo ngai nalobi eza ya solo to ya bongo. Nakusu mpo ani mwana mama na nga. Donc si je comprends bien, Prisca na mobali na ye basala association moko soki union moko, balezaka mitema ya bato, bablesaka mitema ya bato, bayebi sens amour te. Eloko bango bayebi kosakana na mitema ya bato. Réalité ya dildo yo moto explika nga ngo ti sikoyo lelo yo komolela, hein? Romeo, cesse kolela te, aza mwasi kutu okolelela te mpo oyo bango baosala okolela jamais mpo na ye. C'est fini, viens, c'est fini, calme-toi. Mais Romo, qu'est-ce que tu veux savoir au fait? Yebisanga, soit clair, soit direct. Oh, mais maman, Milaï, Milaï, je suis mariée, je suis mariée. Si on a qui mariée, na ngena bando yo lala. J'insiste, j'insiste, Oh. Réponds-moi, c'est tout. Mais je t'ai répondu, non, Tu es une réponds femme- combien de fois? Tu es une femme mariée, oui ou non? Nyonso wana pourquoi? Nyonso wana pourquoi? Le fait que naboyi kobota elakisi que naza mariée? Attends d'abord. Oh. Koganga te. Nayebi ye te, non, répondre combien de fois? Je t'ai Oyebani te. déjà répondu que nayebi ye te, nayebi ye te, c'est tout. Oh, oyo tuna nga na marié, na marié. So naboyi kobota elakisi que na marié? Oh, boni ko Romeo. Nayebisaki oke na kobota te parce que naboyi kozwa mwana mosusu libanda na kibo makangu, na kobota te, c'est tout. Ozalaki mère? Yebisanga yo moto ozalaki mère na mère yango oyo nga nabalelaki. Oh, alliance abwaka wapi? Boni ko Romeo. Oyo tuna ba question mo bête quoi. Oza même pas na ba preuve na mambo oloba. Non mais c'est quoi? Nazala marié na yo olala awa. Yebisanga en tout cas mobali yango se donc nayebi te aza liboma po atika mwasi nalala libanda. Mais tu dis des choses oyo yo moko oyebi ke kozala vrai te. Non mais attends, pourquoi m'énerver? So oyebaki ezalaki mpo na likambo oyo nobengeli nga, fallait même pas m'appeler. Non, Faut otikanga na vanda bebe bebe oui. Excuse-moi. Comment vivre ma moko les deux côtés? Kuna na uti déjà vivre ma mususu esi bazwi nga mutu, je viens chez toi pour m'apaiser un peu. Toi aussi tu veux me prendre la tête. Non mais moi je te croyais ozalaki mobali oyo azalaki ko comprendre nga. Oyo azalaki ko partager ba douleur na nga. Mais maintenant je vois que oh, mibali boza na bino kaka ndenge moko au final. Non mais je te croyais pas ti na niveau oyo. Non mais franchement, je suis déçue. Chérie, excuse-moi, ce qui n'a Ne m'appelle pas chérie, il vient de me dire que je suis mariée, Bébé, non? je suis désolé. Ça Une va? femme mariée, elle est sous chérie na yo. Non, je suis désolé, ça va. On a retiré ma question. Mobali na ya mibale tout ça. to- Prisca, je dis que je suis désolé. Prisca, mais tu vas où? Mais viens Oyeba aussi ikoza sur ce- désolé, olingo otuna nga même pas question là parce que tu le sais bien. T'énerve pas comme ça. Reviens, on va parler calmement. Prisca. Fini papa. Eh, eza nini yango? Naboyi na ngai baya ko batandanela ngai libanda wana mwasi mabe, mwasi mabe. Qu'est-ce que je n'ai pas fait pour yo changer Omari? Napesa yo conseil na lolenge nyonso, ndenge nyonso mwasi avandisaka mobali apesa ye conseil. Et aujourd'hui, oza ya Omari. Dis-moi, entraînant nga na biloko moko boye, je n'étais pas d'accord de le faire Omari. Omari, aujourd'hui soki nga na kometa adultère, c'est parce que yo imposa nga yango et j'en souffre. Parce que eza biloko moko nakola nango te, bakolisanga bongo te. Tu obalanga, obimisa mbongo na obalanga na famille na yo, na famille na nga plutôt. Et aujourd'hui ngai na kometa adultère, c'est parce que toi tu m'as poussé à le faire. Ça fait 2 ans papa, 2 ans ya souffrance, 2 ans ya imposition, eloko moko boye eza ngai mutu na makolo. Lelo oyo yo olali ba makango wana baza wapi Omari? Hein? Oh te papa, naza na temps oyoka yo te. Nayoka yo pendant longtemps et mama vie na nga na mabe. Na souffraka na conscience na nga. Tout ce que je fais là, nasalaka yango na esengo te. C'est parce que toi tu m'as imposé papa. Lokwa nakomi boye lelo yo ndimi okende. Nakomi boye eza cause na nga te. Nazala mwasi malamu, tu le sais. Nga nazala mwasi malamu, nabunda po yo ozala Omar oyo oza lelo. Mais après avoir kozwa mbongo, kozwa nyonso, o préféra no bakoma ko couillonner par n'importe qui, n'importe quoi. Yebisa nga. Prisca, tu olingi okende oyebi ke oza na zemi. Omari, je te laisse. Et puis naza tranquille na conscience na nga parce que place malade oyo ewuti yo moko oyebi. Prends le courage ya ofandisa famille na oyebisa bango nyonso osala na nzoto na pour aujourd'hui o se retrouver na ba cas oza nango. Je ne serai pas là papa pour non partager douleur. En tout cas, j'en faire partie ya monte. Vandisa famille na yo oyebisa bango nyonso osala na nzoto na yo, bango nde ba supporter yo. Na ozala wana te pona na vanda oza esika oyo kotia mutu na yo. Jamais. Jamais Omari, onyokoli nga pendant longtemps. 2 ans ya souffrance papa. Et aujourd'hui, grâce à Dieu, omoni ba, ba conséquences, ba conséquences papa. Obanda oseka nga. Oloba non, eza ba plaisir. Oza mwasi moko boye ya ba siècle passé. Yo moto oza na ba siècle présent. Oza na situation nini? Je préfère mieux na vivre lokola moto ando vivre na antiquité que na vivre na modernisation na buzoba boye. Mpo na se retrouver boye. Omari. O recolter ka o semaki. Alors mwana nga zemi na nga oza nango. Ah bon? Omari, lelo yo reconnaître que okoki kotia pe mwasi zemi? Ah bon? Je rêve ou quoi? Est-ce que tu te rappelles au moins? Jour mwana akota na libumu Omari. Tu, tu le faisais pas avec amour? Dis-moi, yebisa nga lelo, tu le faisais avec amour? Mais c'était moi qui t'imposais. Et lelo okoma otuna nga mwana oyo aza na libumu na zemi na yo? Papa, oublie, bosana. Omari, je suis amoureuse ya mobali oyo au moins ayebi valeur ya mwasi, ya mobali oyo au moins ayebi que mwasi aza en mesure ya ko satisfaire ye. Ya mobali oyo qui, qui, qui ne se laisse meme pas couillonner pona epai ya basi na mibali. Naza amoureuse ya un vrai homme. Et puis j'aurai le courage ya koyebisa ye que j'ai ete victime d'un homme qui voulait me prendre pour un, pour un objet ya, ya ba plaisir na ye. Bonsoir. Bonsoir. Omar, ça va? C'est mon frère, Roméo. Roméo. Hein? Tonton Omar. Et alors? Et alors, il me tombe. C'est donc vrai? Oh. Hein? Moi, je peux te mentir. Moi, c'est donc vrai? Laisse-moi le temps de te parler, s'il te plaît. Je comprends rien, Dada. C'est donc pour ça que tu que, que as refusé d'accepter ma demande de mariage. C'est pour ça. Je sais pas ce que tu penses. Prisca, pendant 2 ans, je vivais avec toi. Qu'est-ce que je vois, moi? Tu m'as caché cette vérité. Dada. Prisca, tu étais mariée à un homme et tu as accepté de m'aimer. Prisca. Comment pour l'amour, je suis vraiment amoureuse de toi. Tu es amoureuse de moi. Tu es amoureuse de moi pendant que tu es mariée avec une autre personne. Hein, Prisca? J'étais en train de venir te Je t'ai donné mon cœur, Prisca. Je t'ai aimé sincèrement. Je t'ai donné mon cœur. Ah, Jésus. Et Prisca, pendant 2 ans, tu m'as caché cette vérité. Qu'est-ce que je te fais? Est-ce que naza mobali mabe pour toi? Non. Je t'ai exposé ma vie, Prisca. Je te dis que je voulais une femme pour la vie. Ce n'était pas des aventures, Prisca. Je t'ai donné mon cœur. Maintenant, dis-moi. Moi, Noiselle. Regarde-moi dans les yeux, dis-moi. Moi, Noiselle. Mais lobaka mbala moko ti. Eloko ya bomba eza lisusu te. Oh, ozo bomba po nani? Oh. Prisca oyebi ke pona asuna makasi te. Mais nyonso esalami te na presence na nga. Zemi eza ya papa mwana ngai. Bon, s'il te plaît, laisse-moi au moins le temps de t'expliquer. Non, ça va. Non, c'est bon, ça va. Je le savais. Elle te manipule eza ndenge na ye bayoka na mobali na ye basakana na mitema. Nakangi ba valise na nga na bandaki koya pour te parler, pour te dire tout ça, pour t'avouer tout ça. Pourquoi tu me l'as pas dit dès le début? Pourquoi? J'attendais le bon moment, s'il te Le bon plaît. moment. S'il te plaît, Tu as Romeo, conquéri ne mon me cœur. laisse pas tomber, Et là, pardon. tu m'annonces ça. Tu m'as blessé, Prisca. Romeo, je t'aime sincèrement. Je t'aime, Je le savais. Romeo, nabandaki Ye na koyeba, mobali na ye ba- koyebisa yo Oyo oyebisi nini? oyo, s'il te plaît. Yo oza na motema ya olinga. Bosala association yo na mobali no boblessaka bato. Boyebi même pas sens ya kolinga so eza nini. Olingi mutu, mutu alingi yo juste pour bo blesser bango. Pourquoi? Bino mbala est-ce que bokabwana? Degré ogangaka na misu na nga. Na ndima ete ke lelo bobeta lisolo ya zemi bino mibale. On est mariage ouvert? Omari, yo olobaki olinga basi mpo na bakuyone yo. Sikoyo oyo azwi zemi, ezalaki nini? C'est regrettable. Bobosana te justice ya Nzambe ezali. Na temps oyo bato nyonso baokima epa Nzambe, mais bino na kati ya ndako na bino bo bosala couple, bozwa ndako moko mpo na créer desordre, kobebisa ba vie ya bato. C'est regrettable. Valise no wana esukaka epa mobali no. Epa ndeko na ngai. Otie mwana wapi? Ana cave. Eh, madame. Madame, madame, eh. Eh, madame, eh, chut, eh, arrête de pleurer. Aza place olela te. Oh, arrête, calme-toi. Omoni bino ba fille kine. Trop, trop agité. Omoni soki yo toboma yo. Obima vivance te. Toboma yo. Okosela koselaka mibali makambo. Omoni esika ememi yo. Okufa awa. Zela, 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 Enrique, Enrique, zela no, zela, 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 zela. Sikoyo te, zela. Mwana akosaki ndumba na yo nde ose retrouve awa. Eh, olela biso olela biso twana posa mai miso wana te. Ok? Bokobetisa partout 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 bokobetisa partout partout bokobetisa betisa. Tozwa temps ya biso tozwa mbongo mpona koboma ye tozwa temps. Naza posa makila nga viva na na makila. Zela boss ye moko bato ya. Zela sina boss. Zela sina boss. Yo ocho mino. Tozala sina boss, boss abaki soki aye nde tokata. Zela sina boss. Exécuté, appelle la boss ya kota nanu. Yo zela no tokotya no drink boton tozonga boye bosalisa biso tobomo tokatuki ngo yaya yo surveille biso toyaka sikoyo bob. Où est la fille? La fille qui a Enrique Oseni Enrique Bon, t'en as Oseni T'en as t'en as La fille qui a Enrique Oh merde Enrique Enrique Bon Asante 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 Oh non, ne me dis pas ça Oh, yeah, yeah On t'a laissé avec la fille qui... La fille qui a Tu tu connais moi, là, ah, à qui wapi Non, Yeah, merde, yeah Yeah, oratie biso kopo ya mongo ebele putain kopo ya mongo ebele Enrique Enrique totikona la fille tu es en train de dormir. Mobali na ngai Serge place okei okende malamu nayebi kotiki biso na mpasi mpasi oyo otiki ngai na famille mobimba nakoki koexplike yango te Otikeli nga mwana Carine, otiki na koko na yo oyo yo ozelaki, mais otikali ata komona ye te. Otikeli nga famille oyo batika biso te, bazalaka na biso tout le temps. Okasani tozwa te toboma yo wa moke Tokufa lelo. Demare toleka. Bandes. Ya tobomi ye. Mwana aza. Yaya, kanga ye bafoto bongo tindela yango boss. Tona posa kutu ya mwana te toleka tobwaka ye toleka. Kanga ye bafoto. Bolingo yeyo aza wa pembeni na nga, bokilo na yo mpe azali awa, oza na docteur azali awa na mwasi na yo. Atako baminganga balobaki cancer oyo oza nango ekoboma après 5 ans. Mais Joseli ete 5 ans te mobali na ngai. Cancer yango ememi yo avant boye namona bato baza na ba cancer ata 5 à 10 ans basalaka. Après mbula mibale ya pamba Serge okei otiki nga na pasi mobali na ngai. Kende malamu. Ezangaka makasi. Obatela Karine oyo otikeli nga na koko oyo otiki. Ezanga makasi Serge. Serge na ngai epesanga makasi. Ngai maman Pitshou Tondele, naza pharmacienne ya formation, nazo oeuvrer na laboratoire CRMDA oyo ezali centre de recherche et de production de medicaments traditionnels ameliores. Totie na disposition na bino ba cosmetiques, toza na Ducy cosmetique enrichi au collagène, ezo traiter ba tampons, ezo traiter ba rides, ezo traiter ba poches, ezo traiter ba imperfections mingi ya peau, kosalela yango na serum nango sous forme ya masque. Toza na Dixi crème reparateur ezo reparer poso pona ba oyo baza na problème ya acne, ba boutons, ba mapalata et puis kosalela yango pe na serum na ye oyo eza enrichi na acide hyaluronique. Toza na Dulci gel douche, toza na grand format na petit format oyo esalami ya payipayi ezo adoucir peau. Toza na Dulci cheveux Oyo ezo kolisa suki, ba cheveux abime, ba suki oyo ezo katana pamba pamba, ba suki eza na ba teinte ezo bongisa yango, ezo retarder repousse ya ba cheveux blancs, kosalela yango na huile na yango na bain d'huile. Toza na na crème pommade, toza na savon. Savon oyo ezo accompagner gamme ya ba cosmetiques nionso. Toza pe na ba medicaments na kati ya laboratoire CRMTA, toza na pomade Diazolex oyo ezali pomade anti-douleur, ezo traiter toute forme de douleur, meme ba douleurs rhumatismales, ba makolo kovimba, ezo traiter yango. Toza na crème Borex oyo eza uniquement pona ba papa, ezo rallonger système ya ba papa et puis ezo agrandir yango. Toza na Diazostimule oyo ezali produit na biso ezo traiter ba différentes formes ya impuissance sexuelle, éjaculation précoce, ba dysfonctionnement érectile, ba faiblesse sexuelle en général, et pas basi ezo traiter frigidité, eza sous forme ya comprimé. Toza na Zinginalis oyo to présenter sous deux formes, comprimé à sucer na suppositoire oyo ezo traiter ba différentes formes ya hémorroïdes interne na externe. Toza na Meamicine oyo ezo traiter ba levure, tout ce qui est ba amibe, tout ce qui est ba maladie, ba kyste ya ba amibe ezo traiter yango sous forme ya comprimé na sirop. Toza na crème Meamicine oyo ezo traiter tout ce qui est maladie ya peau, ba genre ndeti maladie ya mpese, ba mycose oyo esalaka na makolo ya mibali surtout azolata sapatu, ba maladie oyo ba loto, Meamicine crème azo traiter yango. Toza na allium, allium ye azo traiter toute forme ya hypertension, azo normaliser tension na yo, soki tension emataka akitisi a normaliser, soki ekitaka amatisi a normaliser, esalami à partir ya ail. Toza na menga oyo eza produit moko anti-anémique, bato bazalaka bakonisaka problème ya anémie quelle que soit origine nango, menga azo remonter bango, eza tonifiant pe ezo pesa makasi énergie na nzoto. Wana eza gamme ya ba produits CRMTA, laboratoire oyo eza ko travailler essentiellement na ba phytomédicaments, na ba plantes médicinales. Donc nyonso tozo produit oyo bomoni liboso na bino esalami à partir ya ba nzete ya mboka na biso Congo. À part ba kisi oyo nasi kotangela bino, toza na ba maladi mosusu oyo totraitaka pe, oyo tosalaka, tobengaka ba préparation personnalisée, ndeti na cas ya ba myome par exemple, tokosala elo préparation moko po e permettre ko réduire dimension ya myome po e faciliter yo kobota. Toza na kisi oyo epesaka pe bato bazoluka kobota, wana totraitaka en couple. Et ba contact na biso na Kinshasa eza plus 243 81 83 13 322, plus 243 81 83 13 322, plus 243 89 89 33 855. Et na libanda toza na plus 1 514 329 12 56, plus 1 438 765 64 73. Wana eza ba numero ya contact na biso, bandeko oyo bakobenga libanda na cas ya ba maladie songolo pakala, maladie oyo ya ba teigne tondante oyo esalaka ke moto abima ba mafina na mutu, to traitaka yango pe. Donc ko contacter biso, o poser problème na yo, tokoyeba plante nini oyo ekozwa solution na problème na yo. Eh ben, nous nous sommes réunis pour souhaiter à celle qu'on appelle la maman des artistes. Oyo biso tobengaka Mama ni mama. Mama ni mama, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Fructueux maman. anniversaire, excellent anniversaire. Soki esengeli toyemba, toyemba mpona mama. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Maman Olive. Lembe Kabila. Joyeux anniversaire. Pour bien passer vos séjours awa na kati ya Congo, plus particulièrement na Kinshasa, vous avez besoin ya adresse moko ya kitoko, ya ndako ya kitoko oyo ezo répondre na ba confort pe na ba qualité nyonso. Biso nyonso tozo se souvenir na Flat Hotel Tenasia oyo eza bongo situé sur l'avenue Kalembelembe 256 na commune ya Lingwala. Vous avez apprécié, bato ebele bobenganga mpona ko apprécier niveau ya qualité pe confort eza awa, mais bosengaki kaka eloko moko bobaki mpona prix. Voilà qu'on vient de penser à vous. Un grand promo, un grand promo, un grand promo mpona bandeko tout bozota libanda, spécial promo. Une grande réduction Flat Hotel Tenaza eyoti bokosala 50% ya réduction. En tout cas pona prix bomitungisa te bobenga kaka na numero totie na se. Appelez nous et vous serez vraiment satisfait na confort eza awa et la, le prix que je vais vous donner oyo ofuta na temps oyo osala awa par jour en tout cas okozala très heureux ya koyoka yango. Appelez à ce numéro totie na se okozala bien servi. La qualité et le confort de Loisy Kombo et bazo benga na kombo ya Flat Hotel Tenasia. Ici, il y a la qualité et le confort. C'est-à-dire vous avez la télé, vous avez oza na eloko eza mopanzi na nga awa et bomoni salon ya la cuisine oyo toza na format ya chambre, salon, cuisine, salle de bain. Eza na prix moko soki nayebisi bino yango sikoyo na television nayebi te nini boko sauter na ndaku donc n'hesitez pas appelez nous topesa bino prix et puis n'hesitez faites vite parce que prix oyo totie na minute oyo en tout cas faut faire vite pour reserver parce que euh, bato bakokima mbangu mpo bayaka dejà ko reserver donc yo moto ozotala yango oza occasion oza dejà na programme ya voyage na yo appelez vite pour reserver parce que ici il y a le courant en permanence il y a de il y a l'eau Et na kati awa toza na tout ce qu'il faut. Donc quand vous êtes ici à l'intérieur de Tenasia, c'est comme si vous êtes en Europe. Donc appelez vite na numéro oyo topesa yo prix ya promo, spécial promo, spécial promo Flat Hotel Tenasia. Après avoir passé 8 heures, 8 heures, 16 heures, 12 heures de vol, vous avez besoin de bien vous reposer. Voilà. Mbetu ya kitoko oyo Flat Hotel Tenasia est rendre disponible pour la bino pour que vous puissiez bien vous reposer. Et tango tokendaka mais ezalaka oye Kinshasa mwa ozo bimi otamboli vous avez aussi besoin de vraiment vraiment de bien vous reposer c'est la raison pour laquelle Flat Hotel Tenaza est réservé ni moko ya kitoko donc là où j'étais ezalaki salon totamboli toye cuisine cuisine tokoti na kati ya chambre donc tout est bien équipé pour que vous passez vraiment vacances to kitoko et le message spécial le message spécial toza nango eza promotion oyo tosali promotion réduction à 50%. Oyeba prix ya 50% na n'hesitez pas appelez seulement na numero totie na se oyeba special promo ebandi ndenge kaka otala publicité oyo lelo dis toi que promotion pe ebandi lelo donc on a réduit le prix pour que yo moto ozotala nga oza na besoin passer ba moment bien na Kinshasa na hotel ya bien oya ko se retrouver awa na prix ya moke mais confort ebele. Ah une précision Toza na trois formats awa na Flat Hotel Tenasia. Toza na format oyo ya chambre, cuisine, salle de bain. Nde bomoni awa donc na kati ya chambre awa lit mbetu ezali, salon ezali, oza na cuisine na yo pe oza na salle de bain na yo pièce à cote. Et puis toza na format ya chambre, salon, cuisine, salle de bain. C'est-à-dire salon eza juste na ba fauteuil format et puis chambre couleur ezali toza na mopanzi oyo toza na euh, salle de bain puis toza na euh, chambre et puis cuisine pe ezali et puis troisième format toza ngo eza bongo ya trois chambres salon cuisine salle de bain et ça euh, vous pouvez juste nous contacter parce que euh, tozosala oyo babengi spécial promo réduction spéciale à 50% donc mbongo oyo ofuta awawa ba réduire yango à 50% donc c'est une opportunité mpona ozotala ngai appeler na, na, na banimero totie na se Po o reserver dejà à l'avance parce que prix na je repète bien prix oyo totie na confort nionso omoni awa soki nayebisi yo prix yango en tout cas ka sikoyo o reserver maman donc appelez parce que le plat de les chambres sont limitées donc soki obengi na retard ke boya oya kosala mais nayebi bokosala te bozobenga déjà sikoyo bobenga boyamba gérant akopesa bino ba détails nionso baza nango et puis tobosani mpe te euh, balcon ezali euh, oyo place oyo mpo okozwa mopepe mais déjà à l'intérieur ya tout Courant permanent, mayi ya moto ezali, cuisine equipe, tout est là pour que o passer ba sejours no bien awa na kati ya Flat Hotel Teniaza sur la ça se situe sur l'avenue Kalembelembe numero 256 na commune ya Lingwala non loin ya ya 109 voilà non loin ya 109 non loin eh, pene pene kaka bakota ba RTNC wana donc tout est sécurisé pour que o passer ba sejours no malamu. Conseil nako pesa bino batu oyo boza libanda soki oza na posa o passer ba sejour no bien na ndaku ya kitoko lokola kaka oza kuna na poto adresse eza kaka moko avenue kalemeleme 257 flat hotel tenaza ici c'est le confort la qualite et le service moko ozala vraiment satisfait jusqu'à la fin merci. Voilà donc euh, comme nous tous toyebi que moto auti voyage Euh, c'est vrai que visite ezala un peu structurée awa awa mais oza na restaurant na bino donc là, là où je suis assis restaurant na bino bandeko oyo bowuta libanda. Oza na mpaya na yo, soit oza pe na mwa manifestation mwa moke, olingi oyamba mwa 10 ou 15 personnes. Donc l'espace est là, venez exploiter ça. Il y a tout, cuisine congolaise, étrangère, il y a tous les goûts eza pe kuna. Donc spécial promo Flat Hotel Tenasia, boya bobenga ebele po bozala servi. Age ya morse. Action. Mariage ouvert. On tourne. Attendez. Oyo oyo asute. Rome. Zwa verre wana na G. Zwa verre na G. Rome. Ezalaki awa. C'est l'abscisse. On tourne. Te mai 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 ekotaki déjà. On tourne. Action. Zwa biso ba making of. Ndoki. Encore d'accord ça catch. Ah oui. Action. Soki aza na besoin lobela dakosa couillonnement te mpona kuyonaka ye ah juste mpona kuyo juste mpona kuyonaka ye libota bana mama bomona likambo somo yesu na bomona On tourne. Na bandela nyonso. Te. Action. Donc bamoni garçon moko boye ya bien qui est marié aya na mwasi ne na ndako oyo foyer na bango eza na désordre okwi. Ouais, super, super. Eh, yeah, yeah. Zali bongo. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple. Toujours actualité na actualité. Mama na ngai ye. Oh yango yo eye. Peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La voix, Étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple. Toujours actualité na actualité. Mama na ngai ye. Oh yango yo eye na actualité. Mama na ngai ye. Oh yango yo eye. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Étoile de la presse. La